Kinshasa, bolanda papa Molière te. Oh. Ya ye buzoba mpe bonyama emonani na nzela maladi ya coronavirus. Tala papa mokolo oyo akomi na bana bakokolo bakoko, aleka aloba eza coronavirus. Nga ndimi te balaboratoire ezalaka ni ezala na bauganda na barwanda, babenga alo balo bosala boye, bongo bobloke mutu na pere euti soki na Rwanda, alo bino bobimela kotaki sensu. Ah Peter, oui, façon tobundisaka bilako prison asuka azwa Félix wana kasi nalemba na nzoto. Ah Peter, nalima te mbulu wana euta wana euta ngaki mpo ya Japon wana makabila abengama na Japon na alo je suis bloqué, Peter m'a bloqué, Mukebayi m'a bloqué, Daniel Saf m'a bloqué, Moïse Katumbi m'a bloqué, Fayulu m'a bloqué, comment je peux m'en sortir? On t'appelle dans 2 jours. 2 jours babenga récupère Félix, moto abimi Peter na obi. Donc nayebaka te wana eza intelligence te, eza mpe rise te, mais komi métaphysique. Honorable Daniel Safou. Bonjour mon frère Peter. Comment vous allez? Oui, on ne s'est pas dit ça va bien, clopin clopin, il y a la pandémie, il y a le virus. Nous nous posons la question, est-ce que le pays sera à hauteur de contenir ce virus? Donc, d'emblée, je ne sais pas dit ça va bien, il y a ceux de mes frères qui sont testés positifs, donc c'est un virus qui n'épargne personne. On a déjà un premier cas de décès, le Dirkaba du ministre de l'économie, le frère de la ministre Bandoubola, Voilà. Il est mort, premier cas déjà. C'est quand même triste. Hein, Donc, on ne sait pas dire ça va bien. Donc, clopin clopin, nous vivons avec la grâce de Dieu. Ce Dieu aujourd'hui qui est censé protéger les concitoyens congolais face, n'est-ce pas, à ces drames nationaux. Alors, il y a le coronavirus, mais ce qui touche les Congolais, c'est déjà la souffrance dans son plein, la situation est catastrophique. Mais 1 800 000 $ pour le coronavirus, pourquoi? À votre avis, c'est suffisant? Pendant qu'on a vu dans le passé, on voulait fêter l'alternance pour 6 millions, on nous parle de 15 millions, on nous parle de 100 jours de 43 millions, 67 millions. Beaucoup n'ont pas pris ça au sérieux au début. Hein. Ça a commencé comme une blague, aujourd'hui, ça commence à faire peur. Oui, beaucoup, beaucoup. Et je crois qu'ici, c'est aussi une occasion à ce que j'arrive à dénoncer la classe politique congolaise. Là, je prends un cas particulier. En général, je dénonce la classe politique congolaise qui, les leaders politiques, ou les leaders entre guillemets, c'est celui qui draine les gens. C'est celui-là qui, le plus grand nombre, s'inspire ou s'inscrit dans sa façon de voir les choses. Au départ, on a voulu, n'est-ce pas, politiser l'affaire. Non, les ministres voulaient en faire pour se faire de l'argent au niveau, n'est-ce pas, de l'OMS et consorts. Mais c'était une réalité. J'en appelle à la classe politique. Nous devons chaque fois nous informer quand il s'agit de communiquer. Qu'est-ce que nous communiquons? Nous communiquons du bien ou nous communiquons du mal? Nous communiquons de l'idiotie ou nous communiquons de l'intelligence? Est-ce des gens qui communiquent de l'idiotie? Ne me prends pas au mot. Donc, je ne l'ai pas dit. Je dois me prendre au mot. Oui, il y a ceux qui communiquent de l'idiotie. Mais quand vous passez à la télévision pour dire que non, il n'y a pas la maladie. Et aujourd'hui, la maladie est là. Quand vous passez, n'est-ce pas, à la télévision, vous transformez même les concepts. Coronavirus, vous parlez de coronavirus, ça c'est de l'idiotie. Ici, je fais allusion à Papa Molière. Vous savez, moi, je n'ai jamais eu peur à quelqu'un. Oh. Oui, je fais allusion à Papa Molière. Il a fait quoi? Mais qui a commencé à combattre les ministres de la Santé? À véhiculer, n'est-ce pas, des infirmités à la télévision. Vous savez, Peter, il y a ce qu'on appelle la puissance de la télévision. Sous autre ciel, les contenus et les programmes sont vérifiés, sont régulés même. C'est pourquoi nous avons ces sacs. Mais regardez la télévision congolaise. Nous véhiculons quoi? Quel est le contenu? Papa Molere passe à la télévision, qui est mon collègue député, pour dire que non, il n'y a pas virus. C'est du montage. Le ministre veut se faire de l'argent. Où en sommes-nous aujourd'hui? J'en profite pour le dire à Lingala. L'objectif de toute communication en tant que politique, devant un tel drame national, c'est atteindre un grand nombre. Un grand nombre. Bana engumba Kinshasa, bolanda papa Molière te. Or, ya ye buzoba pe bonyama emonani na nzela maladi ya coronavirus. Tala papa mokolo oyo akomi na bana bakokolo bakoko aleka aloba eza coronavirus. Toyebi na monoko na biso ya Lingala, ntango yo olobi coronavirus olingi olobela nini wana? Humour wana ya komema bana engumba Kinshasa, ce que moi j'appelle l'idiotie. Maladi ezali te, bana Kinshasa maladi ezali. Maladi ekoboma biso na engumba Kinshasa, maladi ekoteli biso. Bomonaka na eleko Ebola, soki bayi mboka batelemaka te lolenge professeur Muyembe alobi mpo na armee a gagner guerre, esengeli bongo implication ya population na ya peuple na ye. Mpo te tolonga maladi ye, esengeli moko moko na biso na engumba Kinshasa bongo amitala mpe amitalisa te maladi ezali. Soki oyebi likambo wana maladi ezali, nde kozala na bokebi nyonso. Bakosa bino te bana Kinshasa. Ndenge nalobaka ntango nyonso, ngai Daniel Safu nakosaka te. Nayebisaka bino bokeba na moto wana. Tala likambo alingi omemela biso na Kinshasa. Oh, coronavirus ezali te. Yango lelo ezali te. Mais tobunda na maladi wana te na nzela kobanga. Ndenge balobi to paniquer te. Ne faut pas paniquer. Tokobunda na ngo na oyo balobi na ba éléments élémentaire d'hygiène. Kosokola maboko. Kosokola maboko. Soki olingi otuse otie kutu boye. Soki olingi otuse kosimba elongi te, pamba te bosokoli maboko kosunga biso maladi ekowumela bongo ndenge balobi na lokota ya français 5 minutes. Na 5 minutes wana okoki bongo kosokola maboko. Bosokoli maboko, bofandi na ndako, botamboli tamboli te. Likambo ya bizu wana kutu tika na yo. Bizu ekomi ya mosika. Marie mosika, Jeannette mosika, ya pembeni lisusu te. Bongo yo papa Molière, leka na engumba, leka na etando, oyebisa bana engumba Kinshasa balimbisa yo. Okosenga bolimbisi. Okosenga na bolimbisi d'abord un epai ya ministre Eteni na esika oyo olingi omeme na nzela zololo. De deux, okosenga bolimbisi na baye bapesaka biso mingongo na bango. Yo olingi bakufa mpo oya lisusu na 2023 oloba yo le député le mieux élu. Te, bokokufa te. Bobongisa te, lokaki bosololaki déjà. Nga nayambaki papa Molière. Alobi ke yo na ye bosi bobongisi. Nazokamwa ndenge nazoyoka réaction. Bobenganaki na téléphone. Tokobongisa nini? Bobongisi. Papa na nga, yo oza yo moto oyambaka ye. Moto aleki akofinga nga, bana na ngai, mwasi na ngai, libota na ngai. Alobi Daniel Safu aza fou. Asubaki na cour constitutionnelle, akrakaki. Mais aleki lisusu alobi ote nakosaki, alimbisa ngai. Wana bo moto wana. Wana aza moto. Ngai na ye toya génération moko te. Ngai nayebi ye te. Ngai nayebi papa Molière na kimokolo. Kikamarade ya kimokolo ozalaka nango mpe elengi te. Nayebi ye te. Akende kosenga bolimbisi na Nzambe. Nayebisaki ye, nabongisi nini wapi? Yo ofingi ngai na etando, bongo olingi obongisa na ngai na telefone. Wana okomi Nicodème te. Wana okomi Nicodème. Ah, yo oza Yezu, mwana Nzambe. Mais soki aye na banganga mayele, na ba docteur de la loi, ye pa aboyi lolenge na bato nyonso, aza Yezu te. Papa Molière nalikaki na etando, nalobi basakanaka na bangunza te, basakanaka na kimbangu te. Oyo yo malédiction kozwanga yo soka bakangi député batie kraka. Makambo ya molimo bozomona ngo kaka bongo. Abandonne ye na parquet. Bongo nani anga kolanda ye? Ye aza papa Molière, ye niau. Ye aleka na TV aloba ngai na niveau na ngai. Soki ezalaki député te, Daniel Safu amona nga fa comme audience. Nga nabundisi Kabila, ye azo flatter Kabila. Nga naboya Kabila, ye azo ke, il rampait devant Kabila. Je n'ai jamais rampé devant Kabila. Je n'ai jamais rampé devant qui que ce soit. Na ko rampaka te. Na rampaka na Congo na mabele oyo. Je n'ai jamais rampé. C'est pas ce qu'on m'a appris. L'éducation que j'ai reçue de mes parents, je ne peux jamais ramper devant une personne. Namona bato bazo ramper. J'utilise le verbe ramper. Papa Molière a rampé devant Kabila. Daniel Sav n'a jamais rampé. Konguluma. Eh, Konguluma, Banguluma, po bazala kolia. Mais nga naloba ya kolia, Peter, nakotali solo ko, toa na eleko ya pasika. Zabola abengi Yezu. Gumbamela ngai, ozwa nyonso tu oyo. Tala mokili. Bomengo nyonso. Tala bomengo. Tala bandakala na mai. Na ya kokauka, na ya mai. Tala supu ya nzombo oyo olingaka. Ya ndakala. Gumbamela ngai. Eza na bango bagumbamela ye. Memi nga mokolo Kabila memi nga na ngomba. Biso na ba Fayulu, na ba Katumbi. Amemi biso, atalisa biso. Daniel Safu, tala mokili. Tala ba diamant. Tala, tala yuma kuna. Omoni yuma kuna. Tala Nehemi. Tala Shadari. Omoni sante baza nango. Gumbamela ngai, okoma lokola bango. Nakogumbamela yo te. Nakogumbamela kaka Congo na ngai. Kaka Congo na ngai, mabele ya bakoko na ngai, mabele ya batata na ngai, oyo ngai mpe nakotikela bana na ngai, nakogumbamela yo te. Daniel Safu, tala ba dollars, tala ba livres sterling, tala ba jeep ya minene. Gumbamela ngai, ngai Kabila, napesa yo yango. Kabila, nakogumbamela yo te. Nakogumbamela kaka bakoko na ngai. Mfumu Kimbangu, Nzenzalangu, Mbumba Philippe, bakoko na ngai babundaki bitumba l'indépendance. Nakogumbamela yo te. Mais eza na bato bagumbameli ye ti. Des gens comme des Molières ont rampé devant lui. Na mboko bato baza na respect na biso. Tango tobandi bitumba na mboko, tozalaki boni boni. Bato bazotelemisa biso na banzela, ah, Daniel bakoboma yo. Ah, otobima prison tika. J'ai 48 arrestations. Compatriots, je suis fier. Soki bilenge ya mboka ye bakolanda nzela Daniel Safu, mwana mobola, mwana etike, mais azongi bongo na moboti ya yambo qui est l'État, la terre. Nabi ngai baboti bazali te, moboti natikali eza mabele. Soki naloni lisangu na ngai ekobota na kolia. Na kimobola na bundi, na telemi, nakomi mwinda, ndakisa bilenge. Sala kaka lokola ye. Thomas Sankara disait, la patrie vous sera reconnaissante. Yango biso tomoni. Tokoti bitumba na lolenge ba Martin Luther King, ba Etienne Tshisekedi, na image moko te bitumba oyo nazobunda nani akofuta yo, po eza na compagnie moko te moto akofuta oyo azali te, ezali be conscience na yo na kolinga mboka. Mais peuple atomboli biso lelo, alobi oyo soki natiki ye bakokomisa ye likayabu. Tala ndenge bakomisa ye likayabu, bakokangaka kangaka ye, tika natombola ye akoma député na ba immunité na ye, bakangaka ye te. Tango nazalaki nde mwana mobola, nakanisi Molière ndenge ayebani na bakasongo na ba général kilikili, nde lelo nakanisi bakokalinga nga lokola likayabu. Mais lelo lokola naza député, tokomotala ya na ye nga nzoto ya 63 kilo, ya 63 kilo, ye libumu ne ya monene wana, lelo mpe azopesa nga respect. Soki ezalaki lobi libumu aza nango wana na 63 kilo, akoniata nga mpe azomona mwa eloko pamba ti. Nakomotala 63 kilo yango mpe peuple atomboli yango. Est-ce que normal député batia ye kaka? Wana ezali ndenge tobengaka yango, eza violation ya loi te? Non, c'est la violation de la loi pure et simple. Mais na batie Molière kraka na mokeba oyo tozwi arrêt ya cour constitutionnelle, yebisanga bokesani eza esika nini? Elingi kotalisa te mboka na biso état de droit to kobelelaka lokola lolenge ya Kale Jeff, hein? Nani ye te? Eh, nani ye te? Lokuta. Eh, tikali na waka para para fifi, eh. Oh, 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 oh. Ozolanda mokebai tozwi arrêt ya cour constitutionnelle, juge Shule ye aza be juge motoyembolanga Deo Shule a bloqué machine. Est-ce qu'il y a pas de sanction là-dessus? Atelemeli arrêt ya cour. Nalobi si yo mobeko olobi nini ntango yo otelemeli arrêt ya cour? Eza na sanction te, ekotalisa te bofandi ya mokebai na boloko, bokangami ya papa Molière, ata aza moto oyo. Amibimisaki lokola niau epai na ngai, ngai mpe lion naniati ye, nafini ye. Me kokanga depute eza malamu te, eza malamu te, ekotalisa te mobeko likonzi na mboka ezali te. Tala likambo oyo mpo nalakisa yo mobeko na mboka na biso. Tala likambo oyo ya coronavirus. Mokonzi ya mboka apesi makanisi ya malamu, tobeteli ye maboko iyo. Me mboka bokomema yango lolenge nini? Mboka nini oyo tolobi tobunda mpo na demokrasia? Demokrasia yango be likolo kuna. Tala esika Tshisekedi azali, apesi option bongo ba bourgmestre la base. Ça doit partir de la base. Mais comment? Je l'ai dit tantôt, il y a les implications, les applications. On doit impliquer, n'est-ce pas, la base, l'autorité locale, la territoriale. Avec quel moyen? Ah! Là maintenant, vous faussez la démarche. La démocratie doit partir de la base au sommet, ou du sommet à la base. Mais lorsqu'il y a cassure, même la communication du président devient biaisée. Parce que la praxis communicationnelle va poser problème dans la mesure où il y a cassure entre le sommet et la base. Je crois que si Félix veut réussir son mandat, il doit arriver, n'est-ce pas, à relier le sommet et la base. L'implication des bourgmestres, l'application des bourgmestres pourrait, n'est-ce pas, entraîner le plus grand nombre à saisir et à comprendre mieux l'information. Honorable Daniel Safou, mais qu'est-ce que Molière dit? Molière dit que vous ne faites rien. Molière le dit que situation à Congolais changé. Biloko na marché mati susu. Sachet sucre et mati. Kopo ya loso et mati. Na coronavirus ebakisami ntango Félix azotinda biso totikala na bandako, tokotia ba provision na mbongo nini? Situation congolais eza pasi. Molière alobi ke biso ba député tozosala eloko moko te pour la population. Akosi? Ndeko nanga Peter, nini échanger na population? Nalobaka vérité. Nous sommes ta vérité ba mosala député eza mosala banganga mayele. Papa Molière aza nganga mayele te. Papa Molière abandi mosala na ye ya bomoi mécanicien na baka yao. Ngano toza bilenge. Tuna ba mikolo bayebi ye na engumba Kinshasa. Mécanicien na baka yao. Moi na baka yao. Bato bayebi ye bakoloba tato soki abongiseli yo makolo ya RAV4 mpo nyonso mpane eza pasi. Azalaki makasi na mosala. Ce n'est pas une élite, qu'on se le dise. Papa Molière n'est pas une élite. C'est un opportuniste. Il a atteint un niveau de popularité. Non, vous avez la bébé, non? Vous avez la bébé. Nazoloba vérité. Mboko soko lobi vérité, mutu soko ayibi, soko azalaka moninga na yo, okoloba te po aza moninga na yo. C'est la vérité qui libère. On ne peut que libérer ce peuple par la vérité. Nakoloba likambo ya solo. Papa Molière tango asilisi mosala na ye awa na baka ya mécanicien, mosala liboso akozwa na l'État, akosala na la voix du Zaïre. Oyo azobenga OZRT. Lelo ekomi RTNC. Na kati kuna ya la voix du Zaïre, azalaki te moto ya motuya, akosala na bibliothèque d'archives. Là aussi, akozala subalterne, pamba te azalaki kalaka makasi te. Oyo eza kaka parenthèse na fongoli. Soki ya komona na fingi ye, ngai na fingi ye te. Pamba te mobeko ekokamba biso ba député, esengi na biso tozala na limemia biso na biso ba député. Mais nalingi natalisa na engumba, na bayi mboka, na mokili, mosala ki député pas qui le veut. Ah, nga fona koma député. Bato baye kobebisa mosala ki député, yango eza FC7. Yo omona na mboka 17 000 candidats. Pamba te mosala na mboka eza lisusu te. Mosala ekomi ya bayi politique. Kuna nde mwa pate kofutama, kuna nde mwa motuka. Ok, mais motuna na nga eza. Zela nazozonga na motuna. Une réponse, quand il s'agit d'une question, la réponse se prépare. Nazotalisa yo, baye bake na parlement, pamba te esengelaki bakende parlement, po kuna ba cop ezali, kuna bapesaka ba jeep, kuna bazwaka ba crédit, kuna bafutamaka 13 000 $. Selon Sesanga, oyokaka yango, yambruyaka mitu ya bato. Bato balobi tokende kosala politique. Yo oyebi papa Molière na makambo ya politique na mboka ye? Te. Biso toyebelaki papa Molière azalaka na mwa ekole ne moko, toyebelaki bongo. Tokomona papa Molière akomi journaliste, akosala boutique na émission omonaka ya émission babola wana ekoma boutique. Or akolia mbongo na nzoto ya babola. Mobola ntango abandi kolela lupango, babotoli nga lupango, ake kolela epane, akosala émission mibale misato ya mine yaka amoni bourreau ya mobola. Oh, papa Molière, moto moko talingaka balobele na télévision. Yango omoni ntango alobaka babuzoba na ye, bato basalaka neti babanga. Ah, papa Molière akotia na buzoba na télévision. Ah, ngai nzete ebetela kake, bafinga bafinga ya solo na lokuta. Yoki papa Molière te, ye moko aleki alobi nakosaki, asubaki na ye te. Kolinga kaka kobebisa bo moto ya moto na miso ya bato, kolinga kotalisa kaka moto oyo bino bovotaki aza moto pamba, or moto oyo peuple avotaki aza kalaka, aza moto atangi. Zela, j'ai une licence en philosophie politique. Mosala onga nazosala eza mosala. Te mama, otala nga nayebi. Bon, sikoyo tokozonga mayele wana, nazonga. Oza ancien journaliste. Nazongi sikoyo. Wana tika nayebi. Sikoyo nazongi. Ntango ye azoloba mosala ezalaka na parlement te, akobandela wapi? Bagrammaire ezolekaka kaka boye, bala bale oyo oyebi français ekomaka na mwa bayebi soki non, ça sont des gérondifs. Papa Molière oyebi makambo wana, ye afandi bayebi se gérondif, bayebi se proposition participiale. Ye moto soki te okobandela mosala ya député eza biloko bo mibale: kolégiférer, bosali mibeko, le contrôle parlementaire, bolandeli boni boni bayi mboka baza na kati ya nzala. Le contrôle parlementaire, faut kocontrôler exécutif. Mpo na nini pondu eza na mboka te? Agriculture ekei wapi? Soki agriculture eza bongo, tokoatteindre autosuffisance alimentaire. Bato bakolia bakotondo. Ekei wapi? Boni boni kuluna na mboka, sécurité ekei wapi? Yo ministre intérieur, boni boni? C'est ça le travail du député. Bozosala yango. Tozosala yango. Soki olandi ngai na interpellé ministre ya transport. Transport, naza na information. Politique ya gouvernement ezali boni boni na nzela ya transport? Transport eza kaka te na nzela motuka, na nzela ya mai. Ndenge bato bakokufa kaka. Na nzela ya train. Train yango mpe nayebi te soki ezalaka kaka boni boni. Mboka biso tokolaki na mboka ye, nayebaka Sotraz, nayebaka Transam, toyebaka société ya transport na mboka. Mboka babisi ya suka na mboka esombami oyo tobengi Transco na 2013. Kino lelo oyo ata bisi moko esombamaka lisusu te. Société ya transport ezali wapi? Nabengisi ministre. Ministre akotalisa na mayele na ye. Soki mayele oyo tomoni yango eza ya bosolo te, biso badéputé tokobakisela ye. Ezala nzela boye mosala wana, nzela nazosukisa, tokosala yango. Ok, c'est-à-dire que vie ya congolais banda boza na parlement échanger to échanger, ebebi to ebongi susu? Analyse nini oza na? Otuni nga mosala, motuna kitoko. Soki otangi na banganga mayele, ezala moto moko akomi buku oyo babengi Montesquieu. Na buku na ye akomi L'esprit des lois. Na kati ya buku wana alobeli la séparation du pouvoir. Nous avons les cours et tribunaux, nous avons l'exécutif qui est le gouvernement, nous avons la présidence qui est une institution, nous avons le parlement. Bongo na esika wana moto moko moko akosala mosala na ye. Mosala ya ngai bongo, nafandisi gouvernement, napesi ye makoki. Ntango omoni biso tovote budget ya mboka, topesi bongo mboka identité, topesi bongo exécutif makoki. Tobaki budget bovotaki wana 11 milliards ya lokuta, eza ya 5 milliards. Moto asengeli aloba yango eza kaka se biso. Babengi biso na lokota ya français l'autorité budgétaire. Il faut faire attention, Peter, na baspéculation. Ministre ya finance asalaki plan de trésorerie. Ce n'est pas dans sa compétence, ce n'est pas une autorité budgétaire. Malasalaki mbongo tokocapitaliser yango. C'est ça le danger de ce pays. À contredire 11 milliards. Mais c'est dangereux. Il a quel pouvoir pour contredire les autorités budgétaires? C'est défaillance à la fois scientifique et intellectuelle. Ça ne relève pas de sa compétence. Il devrait venir chez nous, lui ministre, il sollicite les autorités budgétaires: voilà, je découvre les infirmités, les incohérences dans ce que vous avez présenté à la nation. Ils seraient les bienvenus. Ce n'est pas dans les médias. Ce sont des failles. Alors, je reviens sur la la population. Fufu eza te, lipa eza te, komi cher. Sachet sucre emati. Bino boza kuna, totindi bino kuna. Tunana na papa Daniel Safu. Ye ezoka yoka frère, voilà. Aza na limité septième. Papa, yebisela biso Daniel Safu. Aza député, aza na mwamba. Aza député neti ba député mosusu te. Ye aza ba député oyo biso mpena tovota, toyebi ke tovota, mpo bamisusu naye bakoma mpena toyebi te. Tunela biso ye. Banda lokola mayebo babimaka bongo. Baza na bato baza kuna oyo bango bayebi ke bavota. Banda bakei kuna, biso vie na biso pasi na pasi. Bakosala nini? Papa Molière aza na raison kolobaki bakosala eloko moko te. Peter, il ne faut pas donner raison à ceux qui induisent la population en erreur. Loba mpe papa Molière aza na raison, coronavirus eza te. Te, eza coronavirus, eza. Ezali. Donc papa Molière aza na faute. Aza na faute, eza. Ondimi aza na faute wana, pire vie na yo. Coronavirus, yo pire motu na nga. Tika na buke mpena na émission. Donc koloba ke papa Molière aza na raison, papa Molière quand il dit na parlement basala eloko te, il est limité, il est bloqué, il est dans les stratosphères, il sait pas par où commencer. Parce que l'idée première à papa Molière, c'est pas l'idée d'un homme d'État. C'est pas celui qui vient apporter. Il est dans le jeu politique. Il est dans la mafia politique. Il y a auti na FCC. Auti na laboratoire. Moi, je doute fort qu'il soit le mieux élu de la ville de Kinshasa. Oh. Moi, je vais douter nango. Parce que le laboratoire, pour produire ba député, bango ne basimbaki machine wana. De papa Molière bazali na bamachine wana. Tous les gens du FCC, par ricochet, bayebaki mafia électorale wana. Ozolanda, tous ceux qui sont avec Kabila, ezala bafélix, ezala bakamere, tous bayebaki secret ya élection wana. Biso toyebaki te, biso tokendaki kaka vote, vote Safu vo, mais bango bakendaki na niamu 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 niamu, c'est-à-dire quoi? Faut tozwa majorité parlementaire. Aujourd'hui, toi et moi, nous sommes convaincus que la CENI fut un fiasco. Ah oui. Et que la même CENI, il y a Elle a failli. Laboratoire na bango depuis 2006, 2011, 2018, laboratoire na, mais ya Mbalo Peter, Daniel Safu député, tokokende na bango na zelo na balabala. Oh. La CENI, il se trompe. Néhémie ne va pas se taper la poitrine. Au FCC, non. Aujourd'hui, c'est la population. Peuple fa yeba. Bawumbaka biso, bazobaka biso, kaka na likambo ya CENI. Bazwa na bango nyonso. Badiama bozwa, bawolo bozwa, frontière bopanza, bakota so bakokota. CENI ya mbalo tokokata na ntango. Bosala nini kuna? CENI ya mbalo. Mais il faut une réforme rationnelle et sérieuse. Boza majorité ata? Te, eza makambo majorité te, toza majorité. Oh, puis toyoba te nazala majorité. Oh. Donc naza majorité. Oui, majorité ni. Peuple souverain te. Peso. Eh, peuple souverain, peuple. Peuple nini baza majorité. Bango baza majorité na ba institution. Mais dans la rue, dans l'opinion publique, dans l'ensemble du plus grand nombre, biso nini toza majorité. Ba majorité na Assemblée nationale. Na Assemblée, bango baza majorité na Assemblée. Peuple votaki bango. Po bawumbaka peuple. Mayala Machiavel, bato wana. La limite ba laboratoire ezalaka. Ni ezala ba Uganda, na ba Rwanda, babenga allo, bango bosala boye. Bongo bo bloquer mutu. Na pere euti soki na Rwanda, allo, bino bobimela kotaki sensu. Ah! Peter Faso, oui Faso tobundisaka bilako. Prison suka zwa Félix. Wana kasi na lemba na nzoto. Ah! Peter, nalima te mbulu wana euta. Wana euta ngaki mpo ya Japon. Voilà, Makabila abengami na Japon, na allo, je suis bloqué. Peter m'a bloqué, Mukebay m'a bloqué, Daniel Safu m'a bloqué, Moïse Katumbi m'a bloqué, Fayulu m'a bloqué. Comment je peux m'en sortir? On t'appelle dans 2 jours. 2 jours, abenga récupère Félix. Mutabimi, Peter na obi. Donc, nayebaka te, wana eza intelligence te, eza mpe rise te, mais komi métaphysique. Ma bato na bafinganaka ko, longo kuna yo te, nakoboma yo, nga mpe nakoboma yo. Na ntongo molo baomela ti. Ah mon frère, comment on a bien préparé du terre. Non, ça va. Tu as grossi toi aussi. Hein. Du, tu as grossi. Du sociodrame. Du sociodrame. Oh. C'est-à-dire que vous avez affaire à une pièce théâtrale montée par des personnes et le peuple est là, il assiste. Il assiste à ce spectacle-là. D'accord. Donc, ça me dépasse mon entendement. Tout le monde, et le est bloqué là, c'est Nzambe. Mukuna aza évêque. Aza évêque. Ala puissance ya Saint-Esprit ya komona makambo ekosalama na bomoi na yo. Mukuna abongisi bavie ya bato ebele na Kinshasa. Nakumuna ukukende ukukende Paris. Nzambe aza kolakisa bomoi na yo eza kobaluka. Ukukende Nzambe aza kolakisa mwana mobali na mwana mwasi balingi babalana. Nzambe atalisi ngai lobi mpo moni babalani, lobi mpo moni moto ake Paris, opesaka dimi te, kopesa dime. Mais Kabila bloqué beaucoup, alongoli se Bible, amemi ye na éveil patriotique. Ola na ngai, Kabila bloqué ye, abandi na kodépouille ye, abandi na kodépouille ye na baaspiration religieuse, akotisi ye na éveil patriotique. Azalaka rwandais, azalaka rwandais. Oh, yo banda kala tofanda na mboka oyo, bangwanda bazoloba, basafu, bamukebai, yo ofandaki nie. Peter, ntango naza liboso na je fais un grand travail, hein. C'est-à-dire quoi? La reprise, n'est-ce pas, de la lutte dans sa forme originale. Ah bon? Lorsque Félix accepte de cohabiter avec Kabila, le nom dit c'est quoi? C'est l'interruption de la lutte. Le lutte est sili. Ils ont à zéro. Lutte est koufi, c'est-à-dire que tobongisa mboka, oyo akomi wana aza mwana mboka, tokotonga mboka, tosukisi ye, oyo azalaki wana azalaki mwana mboka te, sikoyo mwana mboka yana kochange. Et si nous les Daniel Safou, nous nous disons Tolanda Félix, po aza ndeko na biso. Mwana Tshisekedi. Mwana Tshisekedi. Oh, yo soutena. Oui. Nous serons, le pays serait où? Sans lutte. Nous tous nous devenons des kabilistes parce que, oh, tout à la base, qu'on a raté. Au FCC, au CACH, ça sont des concepts montés en toutes pièces. Ce sont des kabilistes. Tous. Tous sont kabilistes. Et Félix. Oh, boni papa non. Baba kabiliste. Faut pas se voiler la face. Félix est kabiliste. Kabila lui peut-être comme Tshisekediste. Kabila comme Tshisekediste pour ça Félix. So Kabila comme Tshisekediste, tourner tous à la majorité dans le Parlement. C'est le Parlement qui devait servir de base à Félix Tshisekedi afin de matérialiser sa vision du monde, sa vision du Congo. Dis-moi, quelle est l'occasion par laquelle Félix peut matérialiser sa vision? C'est le Parlement. C'est le Parlement. Du moment où vous n'avez pas le Parlement, c'est Kabila qui a la majorité parlementaire. Donc, pour que ta vision s'applique dans la praxis, dans le vécu quotidien, tu dois t'accrocher à Kabila. Donc, vous devenez kabiliste. Parce que la vision qui est appliquée, le Premier ministre sort d'où? Du FCC? Du FCC. Tu sais, tout ce que nous avons aimé tous, parents, vous êtes parents, j'espère, moi je suis parent, la gratuité de l'enseignement. Coup de chapeau. C'est la vision de Félix. Qui matérialise cette vision? C'est Kabila. C'est Kabila qui matérialise la vision de Tshisekedi, qui est la gratuité de l'enseignement. À travers le gouvernement. Merci beaucoup, tu as la réponse. À travers son ministre, qui est Willy Bakonga. Willy Bakonga. C'est Willy Bakonga qui est en train de matérialiser, n'est-ce pas, la vision, n'est-ce pas, de Tshisekedi. En termes politiques, là je suis en Sciences Po. Donc, la vision de Tshisekedi est matérialisée par Kabila. Et c'est lui qui matérialise, n'est-ce pas, ta vision. Comme on dit à Lingala, Moutou Azo Sala Ozala. Je crois qu'il est le moindre. Vous devez partager les idéaux. D'accord. Ensemble, qu'est-ce que Kabila et Tshisekedi partagent ensemble? On a toki wapi? Non, nazo c'est ça. Ce qu'on a makambo sur l'accord ba edito toki wapi? Ba Congolais ba voter que ce qu'on a toki wapi ici. Esika tozo kende ezali esika ye peuple azongela bitumba na ye. Pamba te bitumba na ye esukaki. Tango moni bakomi kosomba ba Tshibala, kosomba batu, bakoma bato ya FCC, bato peuple atielaki elikia, elingi kolakisa nini? Balingi ba affaiblir peuple, ba affaiblir combat peuple. Peuple atoyebisi ye lobi tokobima na balabala, abimela wapi? Bino bozobongaka, bozosombaka mituka. Ça, c'est fait à dessein. C'est une stratégie politico-machiavélique. C'est aussi la destruction même du Congo. Ozolanda ngai? Vision AFDL yango wana ti. Affaiblir la dynamique interne, nous puissions régner sur ce peuple. Alors, si réellement impossible te ngai kosomba, yoka, yoka, yoka na biso, yoka na biso nga, yoka, yoka na biso, tokoperdre idéal ya émission. Kosomba ndeti ngai eza pasi. Tisekedi basomba ye, Kimbangu basomba ye, Nzenzalandu basomba ye, Mbumba Philippe basomba ye, mes ancêtres basomba bango te. Pourquoi nga descendant na kozala na kovivre différemment na baancêtre? Eza mpe soni ti, eza soni. Bayi mboka bavote oyo na statut ya opposant, bongo bamona ntango ochange, soni te? Soni me mpona bana na biso, me bango basila soni. Neti nga so nayaki Cibala, nayoka soni me mpona kotambola. Nazopesa solo, ngai Cibala nayoka soni, babi basila soni. Namona ngai na bamanifestation mosusu, ministre honoraire apesa bati bambote, bonjour tata. Basomba lokola likayabu na wenze, bango basila soni. Peter, bakosombaka nga te. J'ai un idéal. Très bien. Ozola na ngai, idéal nga naza nango eza différent te na Tshisekedi, eza différent te na Martin Luther King, eza différent te na Kimbangu, eza différent te ya Mbumba Philippe. Mbumba Philippe. J'ai un idéal, j'ai des références. Moni bato ebele bazosomba bango, ils n'ont pas de références. Ils n'ont pas de repères. Ils n'ont pas de repères. Ndeti Cibala, repère na ezalaki nini? Locataire nafutelaka. Référence na yo na motu, ah, moko nazwa mbongo, nasombi lopango. Ah, nga mpenza bana bakomokola, lopango eza te, chaleur. Nakotikela bango nini? Nakotikela bango nini? Quand tu en fais ta référence, ton repère, le matériel, la vie sur la terre, tu ne vas pas t'en sortir dans une lutte. Quand Mandela fait 25 ans en prison, il y avait plus sa femme en tête, il y avait plus ses enfants en tête, il y avait que l'Afrique du Sud dans sa tête. Quand Kimbangu fait autant d'années en prison, une trentaine d'années, trentaine d'années en prison, Diangenda n'était plus dans sa tête, Dialungana n'était plus dans sa tête. C'est le Congo, la réappropriation de la nation. Et quand il dit les blancs deviendront les noirs deviendront les blancs, tu sais que ça bougeait l'humanité? Tu crois qu'on n'a pas voulu les corrompre? Mais corrompre par rapport au Congo, yango nayebi yo te. Tala badiama, tala bambongo, gumbamela ngai, napesa oyo yango. Que se passe-t-il avec Mike Mukebayi finalement, honorable? Ce qui se passe avec Mike Mukebayi, ça c'est un grand message au monde. Ça prouve à suffisance que les droits n'existent pas au Congo. Sous Félix Tshisekedi? Non, regarde, ça prouve à suffisance que l'actuel régime n'a rien apporté en termes de changement. C'est-à-dire que nous sommes dans la continuité diabolico-machiavélique. La destruction du Congo. Ça prouve à suffisance. Les gens peuvent beau crier, Papa Lobaki, le peuple d'Aaron, on a bien mis para fifi. Et comme Nzembo, il y a docteur Nico, na ba, nani ba, Kale Jeff. Sous la barbe du régime Tshisekedi, Mike Mukeba est en prison avec ses immunités. Ça veut dire que la loi au pays n'existe pas. Mais l'avantage dans tout cela, c'est quoi? L'avantage dans tout cela, ça cadre avec le discours de Lamuka. Parce que le problème du Congo aujourd'hui, sur le plan interne, nous, opposition. Lamuka existe toujours? Oui, j'ai dit, Lamuka existe toujours. Ah bon? Mais devant son impuissance. Fayulu à gauche, J'ai dit, non, Moïse à droite, non, Bemba en haut. C'est pas à gauche, à droite. Vous savez, Peter, nous, nous sommes jeunes. On ne doit pas nous apprendre cette politique-là d'innocence. On ne doit pas nous apprendre cette politique-là d'hasard. Nous devons éviter l'anti-hasard en politique. La politique des choses se prépare. Nous devons donner à notre peuple l'intelligence et la sagesse qui démontrent que demain, c'est nous qui allons, n'est-ce pas, prendre le pouvoir. C'est pas dans l'aventure, c'est pas dans l'amateurisme. Moi, je suis opposant, je me prépare pour que demain, nous puissions gagner tous ces clans. Tous ces clans qui se disent CACH, FCC, mais ça demande de la préparation, de l'intelligence. Hier, l'audience a été annulée par un coup de fil de le Cholet a appelé à faire coronavirus. Il a annulé toutes les audiences qui devaient statuer sur la sortie de Mike Mukebayi. Il devra encore rester là-bas probablement 4 semaines, hein, avec ses immunités. C'est pas grave. Là où nous gagnons, Mukebayi souffre. Là où nous avons la victoire, le Congo vend son image négativement au monde. En dehors du coronavirus, le Congo démontre à travers l'arrestation de Mukebayi que nous sommes un pays de la corruption. Mais pendant que nous avons l'arrêt de la Cour constitutionnelle, mon frère, un magistrat, au nom de Deo Choule, peut bloquer la machine. Il est qui vis-à-vis de la Constitution? C'est de la corruption. Donc, nous gagnons face à l'opinion. L'opinion congolaise aujourd'hui a compris, l'Assemblée délibérante, n'est-ce pas, de la ville de Kinshasa, ne peut en aucun cas les aider à aller de l'avant. Donc nous allons démarrer toujours, comme a dit le général Janssen. Après Kimbuta, avant Kimbuta et après Kimbuta, c'est la même chose. Avant Kimbuta et après Kimbuta, c'est la même chose. Ça a énervé l'armée, n'est-ce pas, congolaise à l'époque. Nous aussi, ça devait nous énerver. Avant Kimbuta et après Kimbuta, c'est la même chose. Comme on a dit tantôt, avant l'indépendance est égale après l'indépendance. Qu'est-ce que Kimbuta vient faire? Kimbuta a produit de la saleté à Kinshasa. Et Gentiny produit quoi? Gentiny aussi produit de la saleté. Kinibo Soto. Oh. Kinibo Soto. Quand il est chez lui à la maison, soki ya gangi, Kinibo Peto, Kinibo Peto. Soki azoki abisi mwasi, ah, Kinibo Soto. Qui s'assoit au Bongate. Oh. Lui, il dit ça lui-même, Gentiny. Kimbuta l'a dit, non? Pourquoi ils arrivent à le dire? Ils sont devant leur incapacité rationnelle. Ils ne savent pas par où commencer. Mais les jours où nous aurons la ville de Kinshasa, vous verrez comment on va changer les choses. Et Kinshasa ne peut pas produire. Maintenant, vous êtes déjà député. Ne peut pas se relancer de l'agriculture. Maintenant, vous êtes déjà député, vous avez changé quoi? Les cantonnages manuels dans ma circonscription. C'est du nouveau. Ah bon? Si les autres vont le faire, mais qu'ils puissent reconnaître que Daniel Safa commence avec ça. Du cantonnage manuel. C'est du nouveau, tout en étant député. Mais je continue, n'est-ce pas, à parlementer. Parlementer, c'est un verbe du premier groupe. C'est un verbe. Là, je corrige encore Papa Mollet. Parlement. Il faut éviter de telles bêtises. C'est parler à la place des autres. Pas parler et moi, non. C'est parler à la place des autres. Ça nécessite de l'apostolat. C'est tout un ministère. Pourquoi quand Papa Molière parle de l'Assemblée nationale et que les gens font rien, Daniel Safa est touché? Vous êtes nombreux. Pourquoi toi, tu as l'impression que tu es visé? Non, non, je ne suis pas visé. Au fait, nous avons à la fois une dette morale aussi vis-à-vis de la population. Nous sommes les envoyés. Où êtes-vous? Où est Eliezer? Où est Christelle Vuanga? Où est Daniel Safa? J'ai dit, nous sommes les envoyés. Daniel Safa est là. Tu fais l'émission avec moi. Les autres sont où? Ne me définis pas par rapport aux autres. Non, mais on était... Définis-moi par rapport à l'être de l'homme. Je n'ai pas dit on était, j'ai dit vous étiez un groupe. Non, nous sommes toujours désengagés des journalistes. Nous sommes dans un même groupe parlementaire. La politique est à la fois collective et individuelle. Donc moi, je suis dans ma singularité en tant qu'être, en tant qu'individu, en tant que visionnaire. Dans ce sens-là. En tant que leader. Dans ce sens-là. Tshisekedi fit le premier docteur en droit. Suivre Tshisekedi ne veut pas seulement dire avoir des capacités linguistiques et tribales. Vous me saisissez? Suivre Tshisekedi, ça nécessite de l'intelligence. Tshisekedi est aussi la référence de l'intelligence. Tshisekedi est aussi la référence de la constance. Tshisekedi a une pensée politique. En un mot. Quand Tshisekedi part, il y a un écart entre Tshisekedi et ses descendants. Ses descendants en tant que ceux qui prennent la direction du parti. Ceux qui vont prendre la direction du parti vont les prendre avec des insuffisances graves, à la fois politiques, cognitives, intellectuelles, rationnelles. Ça veut dire que ceux qui prennent la direction du parti, c'est un groupe, c'est un club d'amis. Ils n'ont rien à voir avec la capacité de conduire les pays. Je vous pose la question. Va à l'UDPS. Pose la question à Jean-Marc Amour. Nous sommes à l'ère de la technologie. L'UDPS a combien de membres? Ils n'ont pas ces fichiers-là. Oh, il y a l'informatique, non? Il y a l'ordinateur. Allez poser la question à Kaboum, même à celui-là, hein? L'actuel aventurier qui est là. Quel aventurier? Kabouy. Sous autre siège qui peut être secrétaire général d'un parti comme l'UDPS. Ils sont sérieux. Ils sont sérieux, monsieur. Sous autres cieux, ce monsieur-là peut être secrétaire général d'un parti politique. Il ne peut pas l'être? Il serait peut-être un sectionnaire. Il serait un sectionnaire. Ou il serait chef d'une cellule de base. Mais d'emblée, directement, il se retrouve là, secrétaire général d'un parti. Ça sent quoi? Ça sent quoi, mon frère? Allez lui poser la question. Monsieur, vous êtes journaliste, posez-lui la question. Augustin Kabouya, vous êtes secrétaire général du parti. L'UDPS a combien de membres? Il ne te donnera pas la réponse. C'est-à-dire quoi? L'ADC a combien? C'est-à-dire que le parti n'est pas encore à mesure d'informatiser ses membres, ses adhérents. Sous autres, si on connaît, quand vous allez, n'est-ce pas, dans les partis sud-africains. Dans votre parti. Vous voulez poser la question? Vous avez combien de membres? Nous n'avons pas un parti. Quel parti? Vous avez été élu député sur base de quel parti? Mais ces partis-là n'existaient pas. Nous, nous avons tout bousillé. Nous attendons un parti qui va naître, l'Ensemble pour la République. Ah, vous allez tous être déversés là-bas. C'est le parti qui va naître pour répondre aux vrais besoins et résoudre les vrais besoins du peuple congolais. Vous savez, Peter, nos partis politiques seraient avant tout des producteurs de la démocratie. Nous n'avons pas de partis dans ce pays. Il n'y en a pas. Je te prouve, quand vous dites que l'UDPS est le plus grand parti, va, pose la question à Kabouya, je te mets en défi. Monsieur, vous avez combien de membres? Ça veut dire qu'il doit te faire sortir les fichiers. D'accord. Il n'y a même pas un fichier qui démontre les adhérents du parti. Je t'ai donné ce même élément terre à terre. Donc, ce qui se passe au sein de l'UDPS, ça prouve à suffisance l'infantilisation, n'est-ce pas, de la politique nationale. Vous êtes au courant qu'on est en train de tirer sur nous au niveau de Tanganyika, chez Zoé Kabila. La Zambie nous attaque, prennent de possession congolaise. Peter, nous venons d'où? Nous sortons de la vassalité. Nous étions des vassaux avec Kabila. Maintenant, nous sommes qui? Maintenant, en sortant, n'est-ce pas, de la vassalité, maintenant nous sommes des enfants. Ce que j'appelle l'infantilisation, n'est-ce pas, de la politique nationale. La main tendue. Tchétchénie, ils sont les athées. Paris. Hein? Et Tikalika Tokende na nini na soki Botswana, soki Wato de Senga Rolia. Donc ça veut dire que il n'y a pas une vision appropriée devant poser les problèmes du Congo en tant que tel. Nous sommes loin d'identifier les problèmes du Congo. Tu avances, tu es ici. Lelo. Peter, nga botami na Kinshasa, moto ezalaki na Kinshasa te. Nga botami ya Sotraz. Donc Kabila azalaki ne bien, bes. Bisa Sotraz. Kabila azalaki ne bien. Kabila azalaki bien par rapport à quoi? Par rapport à Félix Lelo. Mais Kabila a tout détruit. Félix est venu de la, Félix est venu, quand je dis la philosophie afdélienne n'a d'intérêt que dans la destruction de ce Na période de Kabila na Félix Lelo, ni les pire. Période ya Kabila na Ya Félix. Mais so bouti na pire, après pire ezalani. Soki loke bongi te ezalani. Ba dégâts. Moni période ya Kabila. Koyiba na ngono oyebana te. Ata bayiba obango loba, po ba okanga yo. Ozona peuple a évolué. Mais bango bazoyiba période ya Kabila quand même net ba saut de moto ba koyiba te. Oya bango na yebisi yo, oki, hein? Il voulait se requinquer financièrement. On dirait que tu pressé. Na yebisi yo, on dirait balobi que moni mandé za 5 ans mais bino bosala 3 ans. Donc bon yiba na ningo. Donc ça fait honte et ça décourage tout un peuple. Biso to kontaki na bateau, lobi so bazui pouvoir ba changer. Aujourd'hui ça crée Mais yo poza na kati, tozo milongo la, les autorités budgétaires. Na na kati. Tozo le monde bango bazo ko yo poza, yo za na pouvoir ko contrôler bango. Peter, bino bozo sunga mboka. Ya, oui, tozo sunga mboka. Yo za na capacité ya contrôler bango. Tango zo ba yo poza na kati. Bo po peuple aye ba bazo yiba na ba saut de mouton, ba yiba 15 000 za banani. Kasi interpeller bango. Eza biso ti. Interpeller bango. Te na lobby. Bongo tanto, oh, Peter. Oui, bosunga mboka ko. Bolinga te parce que bato bazo échouer, bosala ke biso nyonso tozo échouer, non. Ça fait mal à des gens comme nous. Ndeti nga lelo na kosanga na Félix, eza solide. Donc na komi na Kabila te. Jamais. Eza soni me mpona bana na nga babiki notre papa combat ce système. Akokota te. Mais aujourd'hui akoti na combat na Peter nayebi biso lelo à la limite nosenga Nzambe azwa âme na ngai mpona oh. Soni wana te. Oh. À la limite. Pas à ce point. Te non, je te l'ai dit. Congolais azala na besoin na. Zela, zela Peter. Oyebi. Congolais azala na besoin na. Te zela Peter, oyebi bosala presse moko elengi te. Un moment donné, zala bisa. Échanger les. Zela, nga naza jeune. Nazalaki na bango na ba Félix. Nga na marche na simbi caméra na liboko te. Marche. Baza ba vie na ngai te. Nga mpe nakokenda ndenge ya nsima nsima niao nia nakomo rampe ti. Mais bolobela yango te. Bozongisela nga lokumu wana te. Nakabwana na bango bafinga ngai. Ameli bangi, ameli lotoko, abelaka mutu. Bato nzela balandi eza nzela mabe, nzela ekobongisa Congo te, nzela oyo bakomvwama kaka bango moko. Nasalaka emission na yo, naza moto ya yango adenosaka UDPS. UDPS bakomi na Kingakati, bafinga ngai. Kende na ba réseaux sociaux bafinga ngai. Mama aboti nga akomotalisa nga tikaka makambo mama na otika te. Bango nde bakoyokaka soni na mokili oyo. Mwasi na nga na ndako tika banabi nakotika makambo te. Basangani na Kabila. Lelo toza wapi? Félix aza wapi? UDPS eza wapi? Libokomisa yango parti état te. Oh. Eza parti état te. C'est un fait privé. UDPS eza parti état te, eza parti te. Congo soki UDPS eza te, biso tokokende bosoto te. Peter, nazobeta sete, salaka caméra. Soko omoni lelo Daniel Safu aza député, Mukebay aza député, elingi kolakisa te en dehors ya UDPS eza na ba force ezomata. Eza na ba force oyo ezomata, ba force oyo eza biso. Bato baleka na télévision ye oyo lelo azolela porte parole ya UDPS, obengaki nani otanga Congo te. Professeur nani? Professeur nani? Chilombo. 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 Paul Chilombo. Paul Chilombo aleka na TV alobaki naza toxicomane. Faut ba désintoxiquer ngai. Lelo nga nena nabimi zoba. Oh. Oh, yo akumisaka Jean-Marc Kabund te. Nga na dénonçaka bango liboso, makambo nazoba yo bazoloba te. Ntango na dénonce étudiant azo diriger UDPS. Mwana premier graduat bazo diriger secrétaire général ya UDPS. Pendant que papa président na biso papa nazalaki docteur en droit. Paul Tshilombo baleka babi amelaka bangi aza toxicomane, faut ba désintoxiquer. Sikoyo nga na Paul Tshilombo na na aza toxicomane. Na nga si ye nde toxicomane. Hein, mutu yo soutenaki lelo komoleka oh non sauvons l'UDPS. Oza na professeur d'université. Omoni soni, omoni soni osala politique sans vision, sans mayele, bondo kaka soni. Bafingaka nga te. Je suis le premier à dénoncer Augustin Kabuya, Jean-Marc Kabund bi bato bazosala cop na parti. C'est moi qui dénonce Jean-Marc et de Louisa. Il est Kasaïen, aza Katangais te. Depuis. Depuis ngai moto ya liboso. Na bien aza Kasaïen te. Aza Katangais te, aza Kasaïen. J'ai mené des enquêtes là-dessus. Bafinga ngai. Paul Tshilombo. Paul Tshilombo. Aleka l'émission. Atetanga toxicomane. Abi, je vais le désintoxiquer. Mais aza na mbongo na vie na ko désintoxiquer mutu. Lendo la télévision. Mais mission nini wana? Bon bref. Aza capable. Kala Paul Tshilombo na pesa mot d'ordre. Bo voter Daniel Safu te, bo voter Mukebayi te. Nga mona Kinshasa. Bino boya koya, bo matela biso. Biso lelo toleka ba député, esala bango soni. Bayoka soni. Soni wana elata bango. Lelo nazoka oh Jean-Marc de Louise ba toxicomane. Yo nde toxicomane sikoyo. Obimi toxicomane ya solo mpenza oleki na TV Daniel Safu c'est un toxicomane. Il est en train de s'attaquer à Jean-Marc Kabund. Tala lokoso na flatterie na politique esika ememi bango. Il voulait flatter Jean-Marc pour na bazwa ba positionnement na parti. Lelo bazwi ba positionnement, Jean-Marc yango aza so na tina te. Nga nazo encourager dinda mana. Mema ngo tina libulu ezika soki ezika parti yango. Fanda na wana. Nous constatons que l'UDPS dans sa forme originelle, eza parti ya banganga mayele. Hein? Vous avez des Marcel Yao, vous avez des Vincent Boakien, hein? Vous avez des docteurs Pongo, vous avez des Rémi Massamba, hein? Secrétaire général Nangai, à l'époque où je suis cadre idéologique du parti. Ngaza diplôme à parti wana, nakolakisa moko mosusu. Yo de Valentin Mubake. Oh, bato mayele! Mais ba renverser eloko na minute moke pour des intérêts du ventre. Te totia bazoba po tocontrôlaka bango. Batia mpe bazoba bango badindami, badindami. Ozala na ngai. Émission esili. Donc pour te dire que c'est une occasion, na sepe na émission, c'est une réponse à Paul Tshilumbu. Paul Tshilumbu, à l'époque porte-parole de l'UDPS, un collègue député. Il est toujours porte-parole de l'UDPS. Oui, à l'écart. Il est collègue député. Il m'a traité de toxicomane. Ok. Mais na répondaka te. Mais lelo nga namoni que Paul Tshilumbu aza vrai toxicomane. C'est-à-dire que ce que tu as embrassé hier, aujourd'hui olingo dénoncer yango. Ozolanda nga? Les salutations à Jean-Marc Kabund, mon vice-président. Tinda mawana. Tiens mon soutien. Motuna ya suka. Awa ndenge tolandi olobi na émission boye, tomoni ke Félix akokende na libunga. Peuple aza na libunga, pas akokende na libunga, aza na libunga. Peuple ako se retrouver te. Ndenge yo oza élu du peuple, makanisi nini okoki kopesa lelo epai ya Félix? Po soki Félix a échoué, na peuple oyo evotaki yo mpe ekosouffrir. Ndeko na oyo épargne bango na pasi wana. Makanisi nini okopesa Félix? Tosisi émission. Soki Félix a échoué, c'est-à-dire peuple a souffrir, peuple ana kosanctionne na 2023, akozwa 24 voix, ngai nakozala réélu. Donc yo olingi Félix peuple a souffrir susu? Te, nalobi ya yo otuninga motuna te, kolinga te napesa oyo eyano ndenge ozolingela na motuna na yo. Yo otuninga question, soki Félix aza na kati ya libunga, ça veut dire soki a échoué, peuple akosala nini? Akosouffrir. Peuple aza déjà na misère. Po abima na misère. Zala nanu, peuple aza déjà na misère. Po peuple abima na misère wana, esengeli ye peuple wana apona bakambi oyo baza na bwanya, baza na mayele, baza na vision. Bakambi wana eza biso Lamuka, bakambi wana Daniel Safu, bakambi wana Mike Mukebayi. Bapesi biso bokonzi, bokonzi oyo epesi biso ndingisa te ya kokumba bango na esika ya bolei, na esika ya lotiliki, na esika ya mai, na esika ya kelasi, na esika ya mosala, na esika ya bofutami malamu, na esika ya kobongisa banzela. Bapesi yango Félix, bapesi yango Kabila. Bongo ngai napesi likanisi nini? Likanisi na ngai mpo lobi mpe bapesa ye mingongo, ngai naza na opposition, nakopesa mayele na ngai te. Ngai nalingi, hein? Balobi oza opposition républicaine. Ngai te, ngai aza Mais j'ai la pardon. Lamuka. Soki ba Moïse Katumbi, Ba opposition républicaine, ba Fayulu baza na position républicaine, ngai naza na position radicale. Soki te, eza bongo. Ngai naza na Ngai nazala na bino, bino nyonso ozala na bino. Te, ngai boza na position républicaine. Opposition ngai nazosala eza opposition Tshisekedi alakisa ngai. Peter, nakolakisa likambo. Mokolo Félix akoyamba biso badéputé, otia liboko na poche. Liboko na ngai eza na Oyebisaka ngai. Oyi mpola nini? Etienne Tshisekedi asala. Tshisekedi nde moto alakisa. Mokolo ya akutana na Kabila, loboko ezalaki na libenga. Nga mokolo nakutana na Félix, nakotia liboko na poche. Bato bakoyebisa ngai, yebi bato ya songisongi, longola liboko, poche te na Tshisekedi na Mobutu, tiaka liboko na poche. Ozala na ngai, biso toza bilenge, tokozwa se bizaleli ya bakulutu na biso. Soki eza mabe, tokolanda yango te, ya malamu tokolanda yango. Nakoyebisa yo boye, yo olobi ete Félix aza na libunga, soki aéchoué, peuple akosouffrir. Peter, peuple aza déjà na misère makasi. Peuple akomotanga mikolo. Nake kotala cousin na ngai, nakuti ye saki ya bandika, alongolaka moko moko, abwaka nini oyo nakontaka mandat etikali 3 ans. Papa na ngai, na biso 2023, façon peuple akosanctionne bango. Soki UDPS azwi 10 député na Kinshasa, nga Daniel Safu natiki politique, nakosala bilanga na Mayombe. Awa na Kinshasa bazwa 10 député na babuzongo nyonso bazosalaka, mais eza na mokolo peuple alingi otelemela bango. UDPS eza parti état te, basala yango mpe kaka na limete. Mokolo bakobima na mokili nde bakomona bamot d'ordre nango ti tozelaka bango basala yango na limete. Nga aza eli ya Moamba, tozo étudie bango kisakata na mboka. Tala, bake kokanga commune ya Ngali, est-ce eza normal? UDPS eza parti état, tozongi na MPR. MPR ekufa ti, MPR ekufa bo UDPS ekokufa te. Soki banganga mayele baza lisusu te, peuple azomona buzoba bozosalaka, peuple akotika bino te. Ozolanda, basala yango na limete na mwa coin na bango wana, tozelaka bango babima na mokili. Mokolo babima na mokili nde okoka ba mot d'ordre. Biso to tokoti makambo yango oyo bazosala wana, c'est ce qu'on appelle la révolution du palais. Merci. Mais mokolo bakobimisa ngo na Congo nde omona sikoyo moni ba mboko ezaka bango te. Jour biso tokotelema, tobimisi maseke, nayesi misusu bakotika na mamba politique, atika na osaso politike te, nakoteka ndakala, na oteka na Louisa, natiki nanga ozolanga. Kinshasa eza ya biso. Les gens veulent croire que balingi bazwa Kinshasa. Tomoni bango nde bazoya, nde baokatisa po ya Lwange, batondi na Kinshasa. So tobandi to identifier bato na Kinshasa, ebele bakotika Kinshasa. Ebele batondi, aza na mpasi ya kolala te, aza na mpasi ya kofanda te, batondi ya baosala badeso, totala bango. Donc je reviens à ta question. Nalobi te ke naza na esengo Félix a échoué, pamba te soki a réussi na mission na ye, peuple na ngai mpe bakose retrouver. Mais soki a échoué, peuple akosalaka ndenge asalaka te, sanction populaire. Merci. Obungi na histoire. Merci. Batie moto mosusu. Honorable Daniel Safou, pour avoir répondu affirmativement à notre invitation. Mama Molero, mbangu mbangu, pire vie na yo. Te, répondre nyonso. Répondre nyonso. Pire vie na pire moto na ngai. Vie mosusu ba raisonnateur. Oyo ka Daniel. Te, zela na zela. Oyo Molero pire vie na ngai. Mokili eyebi ke yo eza pire moto na ngai ya kati. Okuta. Viana azoyeba te ke akomata mpenza tension ya galerie. Eza bato tala, baviana babunda combatteur, ba Molière. Peuple a voté commerçant, commerçant aluka ba bénéfice na ye. Viana aluka ba bénéfice na ye. Mais 2023, Peter nayebisi yo, ngai nazala mieux élu ya ville ya Kinshasa. Oh. Nde nazo garder ligne na timbeli mpe politique yango le mieux élu. Molière kutu ayebi neri ya bibi le mieux élu. Bonga mutu mwa mayele eza na mutu. Nazobunda na mutu. Merci beaucoup. Yo asi viens na musana verbe être na conditionnel présent les informe. D'accord. Oh ma présidence Assemblée nationale. Arespecta mpe mabunga mwana mwasi wana aza mayele na ye odirige bato fandi bino bapesa yango Molière alobani. Merci beaucoup. À vous. Merci beaucoup. À vous. Merci, c'est bien. À vous. Yo, monsieur, pour la Molière, pour la matron sénateur. Oh, pede moi ye moko yokana mayele totala ya yibaka mayele papa jeune. Yo ozalaki na ye te. Yo ozalaki bato bolo ba image na ye kaka nazalaka te. Nga coopérative. Yo ozalaka na banoko utiliser na kala. Yo ozalaka omoni ya kozwa nga image bakayenga wana bino bakala. Asala mambo ya bino nga azalaka. Oyebi ke nga nalimbisi na nga Caleb, mambo ya Caleb nalimbisi Viana. Oh. Nga na boyi. Nasali kaka nde Nelson Mandela asala. Bamindele banyokola ye, alimbisa bango. Nga nalimbisa. Limbisa mpe Molière. Vomi nazala na Kalev. Kalev afinga nga te. Vomi kutu Kalev akanga ngai nini mafinga nga te. D'accord. Bon, naolimbisa Molière na likambo nini. Oh. Oh. Aleka na te vabi asengi Kimbangu pardon. A reconnaître Kimbangu ye nde moto abanda combat politique. Akomisa Kimbangu, akomisa Mvulusi. D'accord. Asenga pardon na peuple. Peuple congolais bolimbisa ngai, ngai te. Ngai naza na nga kaka, hein, nde balobaka na français serviteur inutile. Asenga bolimbisi na bana Mwamba. D'accord. Hein? Soki asala ngo te mitali ye. Basala ngai bisenga o vie libumu kombo okitaka bia, ah, basala na Mvuluzi te. Merci beaucoup, et monsieur Sylvie Honorable. Clin d'œil à Mike Mukebayi Nkoso. C'est vraiment triste, hein, affaire Mukebayi. Nous arrivons à relayer l'information. Mais malheureusement, Peter, ce n'est plus triste. Beaucoup de Nous avons pas triste. Il y a un peu de Mukebayi na Bunda. Nous avons ce là. Mboka na bino zoka soni na libanda. Calme. Yo ba français moi zoba non non le Congo la constitution. Calme. Mukebayi Félix c'est grave. Hein? D'accord. C'est quel genre de régime? Mon confrère journaliste, vous ne relayez pas assez. C'est vraiment triste que quand soki Mike abimi atomona boke ebele na bapolo je suis Mukebayi. Mais Mike est en difficulté, nous constatons une timidité dans le relais des informations et c'est triste. Oh, Daniel, je suis en train de conclure l'émission, monsieur l'invité. Merci à vous de la sympathique attention que vous nous avez accordée. Protégez-vous, lavez-vous les mains. Le coronavirus ne se propage pas de soi-même. C'est nous les individus qui propageons quand nous nous promenons. La meilleure prudence, restez chez vous.